Lelo na kati ya plaso ya lukaki. O ya vandila ki fidelite pendant 18 ans. Nane zo lela. Nane zo lela. Ce n'est pas elle. Yaya. Yo lelo komi ko lela. Mama li ya lelo. Ao savoure. Mama li ya lelo. Alongwa na boloko. Mama li ya lelo. Alongwa na souffrance. Mama li ya koma mwasa esengo. Akoma mwasa ko seka. Parce que lelo. Azwa kimia, onzamba pesaye. Yo lelo oza ki desespere. Espoir e komi miracle. Lelo sikoy, o lela to lelate. Yaya osi sango. Siko yo o yo aka okosa age. Siko njembo o salaka ngona nenini. O yo bo binisaka malobo yo yemba. Kapo a maloba ane zaka yo. Kimo bange komi adepa. Espoir e komi miracle. Bientôt le loyo ménopause. Mboula nino ko balanga. Yaya, ménopause pe se kota po anze mwane zaka ya kala. Oh yo zaki de an espoir ya. Ménopause komene ke o de ya pembeni. Ménopause deje komene ke o pembeni. Siko lelo, ozwa mwana ndeni. Libalo zwa, batike la oboyi. Siko, bota totala yo. Kimote mamabe za volonte. Kindoki eza volonte bandeko nanga. Mutu soka moni ke ana kindoki, ba memye na eglise, soke avoua, sali confession, ya vre, ba sali deliverance, kindoki esi la. Me soko moni mutu aza sorcier, alingi deliverance te, donc c'est-à-dire, alingi kindoki wana, nenge mona mwana musala. Mwana musala na kindoki volonté. Oh ye moka pesa tata na mama na ye. Na ba cousin na ba cousine ya fami kolobate. Ba kamarade ya kola na ba okole la kolobate. Mwana musa Alexara 2 ans te, 3 ans te. Sanke a renouvelé. Lelo siko sor na nwezani. Oza malheureuse. Oza malheureuse. Okenda ko sine kindoki moko o oh, yozo beneficiete. Na butu ba komiso reine. Mena moi mutu pamba linzanza li papa. Na moi mwana musala oza eklante. Eklana yo e brilana butu. Na moi oza bo tutu mo lili. O brisa foye abatu. Foye o bazaka papa mama na bana.
à tout moment na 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 restaurant ba télé réalité yaye na bana na ye azo savourer mama ya bana na ye ozo nini ozo le côté il fallait les cadeaux aux alélo place oyo duka ko envie ko ka se ko koma leader o koma te yo za ténèbres ya za lumière boko kanate yo kanisa ki kofi au bando yemba yo ba parole bande ko yembe la mama leader te yo le lokoma ko yemba banzembo composé par Kofi Olomide de yemoko banzembo Kofi bande ko yembe la alidor asimbi so touche a pesio siko longola ka komba leader tsa komba Kofi omonite ke yo ndo a bolole nzembo yemba ya songa beli o yembe la ngo Kofi hein donc moi si moko ya zoba pena mwana musala il fallait total la kayo pe ba télé réalité bo na yo na bana na yo na yo na bana na yo na soit disant li kango ngo ya yo oyo lukaki oyo vandela 18 ans ya fidélité ba jeune bo sala e loko ti o eza bondoki na vanda na mobali ya mutu panda 18 ans 20 ans 10 ans espoir na ngeza nini baka bona po ngana kota siko tango na oko kota na ko vivre oh nazo vivre na komo pesa siko mo sala boso raison tala ba erreur bo salak lelo mo na musala pesa kalido raison okolela yo na nani yaya totike la yo yaya lela yo moko espoir e komi miracle ye zongela ka nzemba ika ngalinga ka nzemba ika yo fo mo na musala fo yo ka nzemba ika parce que san nzembo na yo moko lelo espoir est comme un miracle. Miracle, on peut le salem la yo. O koma li kangu bo koma ola na Kofi mbetu moko. Siko li kolo nango, tu es malheureuse. Li kolo nango, bazo sambu isaka yo ta Kofi a memi yo na concert na Hilton. Place Alidor na Didiston ba ola la. Wane za touchi te? Wane za touchi ba simbisi yo ya ya. Li kolo nango la tiso atabie, akyo la tiso la bionda. La bionda akola tiso aibi bien que ali bouki beka il fallait ba bomba tali bouki beka wana hein ba kola tiso la bionda ba file yo po ali bouki beka re monana tala mabele sosete awa ozano jeune fille oboti nanu te mabele sosete do oto mona rawana eza mabele ba chiffon oyo tchaka. Oh yo chaka, do bo osala nyoso oko makati. Mwa msa lala pongi ya ya. Balingi yote. Esika balingi yote ba forsa kate mama. Ba forsa kate. Kose la kate biso tu ya koripso ke balingi yote. Yo moko mtoza la place wana. Ye baka yango ke awa. Sa se ne pa ma place. Bo lingo nga na kanisa ki bako pesa nga. Ba pesa kanga ngo te. Ya ya. Minu joni lo kwa yo, baki opeso moringo wana, yo zara kataloga basa kofite. Yo fo zara ka espoir a miracle kaka. Yemba haka nzemba ike ya ya, menopozi pe yangoy. Po na ministro yese kota. Po a biento la, menopozi, toka likile nzembo wana. Na lelo, menopozi yese kota. Yango mondi soko vande koko sabatu zeme o zeme kwe. E kwe ya kate kota kapete. Pe papa na biso ape na force pe su ya zemi te. Eza te ya ya. Eza te. Siko ngabi loka boso na otala ndena uka akanda. Omo na muto komi komantero wana. Atali pena nzembo wana. Atali na kimakangu wa 18 alobi no. Bando kibazali. No muto penezo savure mwasi na yebo ependa na banzembo. Mengana vande na keka likangu pana 18 an. Pour gagner quoi? Yaya, koku fate na mokili, zara seko na seko yaya. Eh, zara seko na seko. Pour esa place yo lukaki. Yo zara seko na seko. Koku fate. Sansera kwa na sala muninga na ngama be. O ngana yebaki. Mama morobo eswa dizan. Yaya morobo eswa dizan. Ayamba ngana ndaku na pesa nga fufuna lia. Ngana ki obete mo sinzo. Po anazwa nini? Vanité de vanité, okotika nyoso na Kofi okotika ye, mon fleuri okotika, nyoso yo envie ki matalana okotika. Ça ne sert à quoi? Mona musala olala na kipabilité, la mukana kipabilité. O nga na enviaka,
O nga na lukaka na zwate oko zwaka pete ya ya. Mwana msala, oko zwaka te. Oko zwaka na ote. Oko zwaka te. Oza chance wana te. Kendo luka deliverance. Paske yo zana bondoki moko pende o balbaki ndoki ya makila. E kota yo pendati na makila. Pwa yo tika bandoki kindoki. Na ibi teso esenga kombye de ba pasteur. Pwa basa lo deliverance. Ifo basa nga na ba pasteur, ba mixima, ba sango. Pwa basa lo deliverance yo mwana musala. Wana kindoki ya makasi pende ya makila. Mwana mwosibo elonge kemba, elonge kuba. Mwana mwosibo mote mali kundu. Mote me kuba lokwa mwana msala. Mwana mwosa zarabo ete. Yango bino bajara ba baso ba fingi, ba finge na basi. Koliana mwosi, koliana ndoki. Nde bino bajara wana bala misala oyu. Oza mote mama kasi lokwa di bende. Posa la mutu mabe, elo belo lokote. Obosa na kav na facilite bolamu. Mais j'ai 30 ans, mon salaire n'est pas camarade. Mais j'ai 30 ans, mon salaire n'est pas quadra. Mais au bêta, mais j'ai 30 ans, mon sinzo. Au kata mawate. Au bon salaire que mais j'ai 30 ans, mon bonbon n'a pas qu'on a été en azara fazer. Mais j'ai 30 ans, longola. À longola, n'a qui fazer. À l'aide, ça n'a pas la barre. Au bon sana. Nicolas, mon thème, ma belle, quoi, l'ikundu. Ah, ce qu'on panda famille, oi. Au zoani. Les loups confiés, on a comment on nous corrosongati. Lelo kofia kumo valorize mwana na ye. Kofia kumo loba malamu ya mwana na ye. Siko na minuto yo. Plaso lala ka oka andeni. Yopo na yope no mwana peke na kabola kofina bana ne pour di bon. Walo kuta. Po na kola kiso ko kabola boti pour di bon te. Kofio lo mide mato ineza la ka di distona leka ki wapi. Alidora leka ki wapi. Tanga yo ki bazana kinsasa boza ki na londret. Pouf! Mbala mwana kinsasa. A qui provoquer conseil na Hilton kuna ka côté ba di distone bazola la ka po ba kuta na ta na couloir bo kuta na te bo kuta na te po ba publicité no bodo ko pese kwe ki de na ba toya di distone a pia bi no chance te il faut protéger baba na ye mama di distone na sa liki e pa di distone di di sa na po na ko protéger mama na ye bo mata bo kita. Bon gars ka bon mona bangote. Kofi di ko na ngwa bi fona emilie ye. Po awa alidora za awa. Na fo pa boko kut bako kita. A mona pede emilie so mona ke na linga kete. Po mama lidor a ebi bajara baso kofi alingaka. Mama lidor a ebi. E pi kofi so ka lingi mwa si. Nenga linga mama lidor to mona. O mona ba ke ataka kor am esprit na ye. Moi, ce n'est pas à la bien en tout et pour tout. Pour y aller, je suis un messie. Confie au nom de la ta qui toko. Confie au nom de la propre. Ce que moi, si on a pémé, il faut à la balouka qui toko de balido bazalaka. Ce que yo li colonne en gomou, sende, on a la tenia, tenia ba sende. Li colonne en gom si toche, on a la tenia ba si toche. Yo ba valorisa ga yo te ya ya. Yo faut kota ndaku. Ba ou valorisa rayote. Ba ou simbiso touche tellement za bolole. Ou a zoba. Ou comprendre te ke mobalo a lingingate. Koma mobalo la koma de aswati. Li kangune ya ndaku. Nene azo ki nogo mini sarangayi. Azo ki nogo nyomi sarangale o keto de va public. Mobalo a koko tika gana ndaku na vanda. Da pe sanga ba valer. Oro zwa valer a koko wute lo wapi ya ya. Yo za valer te. Oro zala rape na valer te. O yaka ki boyi. Continue na kiboy. Eh, na minuto na quartier la te, ba danses ba zate yofo nyo maloketu. Chantra malamo zate yofo zala wana. Yofo to espoate yo. Eh, ola na mo fleri ya pamba te. Ola na mo fleri ya pamba te, fo to espoate yo vraiment. Yo za marchandise na kata quartier la te. Mo ba mamo ba te kaka. Basomba biloko ate capitaine na ye ake asombi biloko ate na mesa te ki po azwa profit eza lokwa yo yo za marchandise ya quartier la te yo fo ke de concert kofia te ka yo ate ka voa na yo kofia zwa mbongo po bongse la bana na ye c'est ça one loko ko zwa ka pa kofio lo mdete one loko ko beneficiaire la quartier la tente.
Eh, yo bénéficier ka salaire bo futa yo parce que tu es domestique. Eh, oza boy, bénéficier ka salaire na yo. Soko zala ka na o célibataire, oza ka vierge, a vierge, onga komi teka yo moko. Onga komi teka yo moko e pa ya ba patron, o banda o iya na ba concert a Kofi, na ta o banda ka sika. O bote e Kofi a bombe la o marché. Nane rozoa yo. Moi c'est tout là. Moi ça poka. Moi ça bolole. Kofi a lekela na maele. Nane rozoa yo. Yo moni concert a lelo a Kofi. Okutara batubo bazangatina. Mingi ka babia ofele. Batuba koma okote ofele. Ba bonsu wana ba ministre wana ba neko iya na karte la te. Po ba landa fi. Ba o iya te. Nane o iya mutara esute. Mutara esute. Pour bakanga wa otage chikana zo likango lokola vianga entre temps ngala teka kena kotsaka lo cheche na ngala poche pona bananga yango no moni na vie moi si faut za ramayele il faut za na vision de aigle siko moi msala azara na vision de aigle tazara zoba yelo kwa kotaka na quartier la tena projet a Kofi omote bomela o makambunyos ozanga mwana ozanga nyoso e bomela yo tu à cause amote ya mabe. Oke so za ki na vision de aigle. Olinga komi teka yo moko. Olinga komi teka yo moko melelo ta mso za mwa libala no mo obwe. O continue pe msa na yo. Siko ozwa nini. Ozwe lo kote. Likolo nango okoma ola na kipabilite. Likolo nango baki sa bondoki. Kindoke mitiplia po o yo kanisa ki okutate. O échoua, o sala échec. Encore, on a la vérité, dans moi, on sala, on la te. O la la te. Nga batamite a ma bena chaîne, nga na big sa bangote. Rien que la vérité. La vérité blesse, mesunga kayaya. Mino, malgré bo komisa vérité, insulte, talinga te yaya. Nga na obete la bino ba vérité, bo comprendre. Bisika bo tchaloku. Bo comprendre mité mama be obozana ngo ngaba te mité mama be na ko exposera toujours bino la famille bo ebe bo partager comme d'habitude okina na be émission milaite soki na no sabona awa te na Yolande Balengo la télévision bo s'abonner massivement na lingi bino mingi tokute na prochaine émission bisous bye bye.